Donc c'est à dire que tout le monde akozala amonaka makambo aza prophète te. Donc tout le monde mpe aloba makambo aza prophète te. Kozala prophète eza oyo aza na ministère kati na ye, ministère oyo Nzambe abengi apesi yango kozala prophète. Nazalaki na Angola, nasali badisciple, nake Brazzaville, nasali badisciple, nake Poino, nasali badisciple. C'est-à-dire que naosala mosala ndenge Nzambe azotindanga nasala. Ezanga te, naosala ndenge Nzambe azotindanga nasala. Ngai nayesa bato boye, nateyaka Nzambe ya masapo te, nateyaka Nzambe te oyo ya bato, mais nateyaka Yesu Kristo oyo namoni na miso epai na ngai moko. Nyonso nalobeli asali, oyo tina expliquer ye Nzambe asala. Tika yesu eloko moko na sa moi, ata molili erumeli na vie ya motu, un jour moi ebimaka. Bienvenue dans votre nouveau numéro, toujours avec Francine Ngato, le bébé goût de la presse. Un grand bonjour na ba fans nyonso ya Francine, bauti balinganga, nga mpe nalingaka bino ndeka nayesaka bino ke bosabonner massivement, bozala jamais déçu parce que awa na chaîne azo bisika bozwa ba information nyonso, hein, sur le plan religieux et sportif. Donc nyonso tout bozwa yango kaka na plateau na nga nulle part ailleurs. Là j'en profite pour saluer Dimitri Bongania, voilà, qui est derrière la caméra, mon collabo, hein, mon tout. Il est mon pote, l'ami de tous les temps, de tous les jours, voilà, toujours pene pene à Francine. Et lelo oyo nazo yembela bino, ah, les King, les King, non? Apôtre des King. Boyeba lelo toloba nini, ayeli biso nini, makambo nini alingi expliquer biso na émission ya lelo. Apôtre, bonjour. Bonjour maman. Boni santé? En tout cas santé eza malamu, Francine. Boni mambo nyonso, baaffaire, baprière? Makambo nyonso ekei bien na ngolo ya Nzambe, ndenge Nzambe aosala yango toujours ekei malamu. Voilà, apôtre de King. Donc nga nayebi na bakombo mosusu, mais lelo oyo nayebi, donc toye na ye na apôtre. Mambo yango makasi, okoka ngo? Ah, nabandi makambo oyo lelo te. Nabandi makambo oyo banda 1992. Naza pasteur depuis 1995. Ah, donc ozalaki nanu pasteur, maintenant sikoyo okomi prophète? Te, c'est-à-dire que quand on dit pasteur ou apôtre, biso nyonso toza pasteur. Nyonso boza bapasteur. Nga avant mama na comprendre yango bien, soki okoki expliquer biso, esala bien. Différence nini ezalaka entre pasteur, apôtre na prophète? Bon, différence ezali kaka baministère. Différence eza baministère parce que toza na cinq ministères et na kati ya cinq ministères toza na apôtre, toza na prophète, toza na docteur, toza na évangéliste mpe toza na pasteur. Mais bango nyonso bazalaka corps ya Christ, baosalaka mosala moko. Donc différence na bango eza nini? Différence na bango ezali na baappellation mpe na selon ministère oyo Nzambe abengi ye. Différence yango wana, parce que neti nga apôtre, donc naza mpona kobâtir, naotika église, naokendaka, mais or neti pasteur aza mpo avandaka esika moko, ata babrebis na ye. Donc yo oza kaka apôtre, mais oza prophète te? Non, nakozala, naza apôtre mais naza prophète ya don. Mais naza prophète ya ministère te. Naza apôtre ya ministère, naza prophète na don, parce que apôtre amemaka tous les neuf dons. Donc Ah bon? Apôtre atambolaka na miracle, atambolaka na prophétie, atambolaka na sagesse, atambolaka biloko nyonso oyo mpo abâtir église. Différence yango wana. Voilà, apôtre, eyebi kofungola nga mimo nga va makambo nayeba yeba na nga yango bien te. Nga akenda na ka église kobondela. Voilà, apôtre, tosola nanu mambo etali prophétie, parce que lelo oyo, même si oza apôtre, mais bino mingi boza toujours basé sur la prophétie. Toyeba no prophète, toyeba na prophète, prophète aza na va tokende prophétie. Ah, mais normalement prophète azali, prophète eza ministère. Mpe prophète mpe ya don azali, aza na don ya prophétie. Bon, lelo oyo mpo ekomi motu mosusu omona aza na don na ye ya prophétie, ye akomi ne prophète. Kasi makambo wana tozomona yango wana. Mais kozala don prophétie, c'est pas dit koza prophète. Et kozala prophète eza ministère oyo Nzambe abengi yo. Donc si je comprends bien, donc eza mosusu Nzambe abenga bango, bamosusu bazala mpe nommé, akomi, donc akomi prophète par la nomination, baza mpe? Non, soki par la nomination na bango, c'est trop dur, ou bien soit aye mosala ya Nzambe, aye na ndenge na ye, akoti na ndenge na ye. Mais tozomona baza ebele. Mais ngai namoni na nga te. Te, baza ebele. Tozomona bato bazalaka na nzela, bando atalisa na maboko, lelo bango wana bakota na baéglise. Bon, d'autre part oza na raison. Pourquoi? Parce que bato mingi bazalaki banganga. Okoya na wenze lembo, okuti wenze ya Matete, kutu atie loboko atala vie na yo. Lelo oyo badon wana bango baprophète. Un mosusu aya don azalaki ne mbikudi, azalaki ngunza, mais lelo oyo abengami prophète, mais un mosusu aza prophète ya ministère. Sikoyo moyen to comparer bango mpe toyebaki oyo prophète ya bien ne ya faux eyebana te, parce que même Bible elobi non, totika bepine ekola. Donc misala nde yango eyedifférencier oyo ke azali prophète ya solo, oyo asala lokuta. Mais est ce que apesa mwa mpasi? Parce que tozomona bino to bosalaka mosala yango ndenge moko. Non, tosala mosala moko, tosala mosala moko. Voilà, question ezali tokóma nango. Mais Voilà, apôtre. Oui. Oza apôtre, en même temps opesaka mpe prophétie. Oui. Là toko expliquer biso qu'est-ce que la prophétie, la prophétie? Bon, prophétie ezali boye. Prophétie ezali, prophétie ezalaka, prophétie ezalaka na futur, eza na présent et bon, eza na passé, eza na présent mpe ke na futur. C'est-à-dire que motu, parce que baconvaincre yo na makambo oyo eleka mpo ondimaka Nzambe azalaka, akobeta le passé na yo oyo elekaki, ou soit wana ka moko edérange vie na esilaka te. Il faut prophète aya ayebake non, mpasi na ye ezowuta na bakoko na ye, na baancêtre na ye, nde kote ezowuta. Donc soki prophète nde ayeba mpo ayebisa ye. Oui, yango moni Yesu baye kotuna me mutu oyo aveugle oyo asala famille na bango nini mpo azala aveugle, abotama aveugle, ezalaka nini ti lelo? Yango abi te, eza makambo ya kala oyo elekaki, yango asibi conséquence. Donc il faut ozalaka prophète mpo yo omona biloko modèle wana. Donc soki oza prophète te, omona yango te. Mais ya aussi des gens oyo eza ke aza ne prophète te, mais Nzambe alakisaka babiloko mosusu. Non, wana eza badon, eza na don ya prophétie ezali. Mais badon wana omonaki mema bato mingi ntina prophétie. Na vision ezali mpe na prophétie ezali, comprendre? Donc vision ezali, ozali mpena na butu, oloti mpena ndoto, mpena makambo esalama ndenge bi olobiki na kati na Josué, na kati na Joel 2 ebi mokolo ya suka bana mike bakokoma na bavision e mikolo bakoma na basonge. Donc c'est un message oyo ese epesama kala, epesama donc kala, je apprendre na kati na prophète. Donc c'est à dire que tout le monde akozala amonaka makambo aza prophète te. Donc tout le monde mpe aloba makambo aza prophète te. Kozala prophète eza oyo aza na ministère kati na ye, ministère oyo Nzambe abengi, apesi yango kozala prophète. Ok, c'est un peu ça. Voilà, lelo oyo mpe sikoyo na ministère na yo nde oza ovandisi ministère awa libanda ou comment? Parce que nayebi ke ozalaka trop trop libanda. Oui, nazalaka mingi libanda parce que naza na ministère na Angola, naza na ministère na Congo Brazzaville, naza na ministère na Gabon. Eza balien, babranche, baeglise oyo nasala na tia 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 nyonso mpona gloire ya Nzambe, ndenge Nzambe atindanga mission. Mais pourquoi mpo bandaka nano awa na place ke okende kosalasa libanda? Non. Mosala na yo mpona bandenge? Mosala na bandaka awa, mais ntango ozoka bato babika, babika, babika awa te. Yango nde se okoma kovoyage. Oui, mosala na banda mosala awa, to babika awa e na banda ministère awa. Mais tozomona mpe baprophétie na yo, bamakambo nini ozosala moto trop. Ayebisa biso no ya yo eza ya Saint Esprit to ezalaki nango kaka? Non, esprit na biso, expliquer bien, naza pasteur ya lelo te. Ezalaka nango babiloko osala lelo, bando osala yango liboso te. Yango nde soki tokoma omona. Non, ngai nabandi koteya Nzambe na 13 ans. Kote eza problème te. Ndenge na expliquer, nandi koteya na 13 ans, c'est-à-dire que nabandi vie wana naza moke. Donc mpo na ngai eloko ya sika eza te na kati ya ministère. Mpo na ngai miracle ya sika eza te, parce que déjà vers ba 97 bagoitre elimwa, baprese batambola kaka na komi na Lemba awa, nasala succès na Lemba ya makasi. Ntango baotanga bajeune pasteur même à partir ya ba 90 quelque, na parmi bango. Obimaki, obandi obikisa mpo olimwe na yo, lelo ozonga lisusu? Te, kolimwa te, parce que eza voyage, eza voyage. Naza apôtre, nakovanda esika moko te. Ebi nabiki aller partout dans le monde, faites de tous mes disciples. Donc nakosala bato ya sika disciple. Nazalaki na Angola, nasali badisciple, nake Brazzaville, nasali badisciple, nake Poino, nasali badisciple. C'est-à-dire que naosala mosala ndenge Nzambe azotindanga nasala. Ezanga te, naosala ndenge Nzambe azotindanga nasala. Est ce que mosala wana vraiment oyo ozosala wana, baretour eza te? Parce que toyeba mingi mpe ebetaka libanda. Non, naza lokola bango te. Question nanga lokola bango te. Soki bango bazwa baretour, nga azwa retour te, parce que nayebi Nzambe oyo nandimela. Ngai nayesa bato boye: nateyaka Nzambe ya masapo te, nateyaka Nzambe te oyo ya bato, mais nateyaka Yesu Kristo oyo namoni na miso mpa na nga moko. Nyonso nalobeli asali, oyo tuna expliquer ye Nzambe asala. E naza na batémoignage te, même na bato ya Poto babenganga. Pourquoi bazobika? Babenganga bisika par-ci par-là mpo bamona loboko ya Nzambe. Eza mosusu na Poto baproma mikanda, baoza mikanda. Bato mosusu babotaka te, baobota. Bato mosusu baza na baproma misala, baoza misala. Mosusu bandaki na Poto, anyokama na ye soki ndenge nini, mais ntango considere ya Nzambe na nga nasabe mpo azi abiki na maboma na Poto, bazobika, babika. Apporte so na vérité, vraiment okoti bikotakota te, mpo bakokanga moko bato bazokangolama wana, eza ya blague te. Te, Bible elobi na kati na 1 Jean chapitre 3 verset 8, elobi soki Fils as'affranchi na vie na bino, boa c'est réellement libre. Le Fils de Dieu a apparu pour détruire les œuvres du diable. Na 1 Jean chapitre 6 verset 8, babi le Fils de Dieu a apparu pour détruire les œuvres du diable, c'est-à-dire que ténèbres ekokumela te na vie na biso mpo Christ aza déjà wana. Ngai nakoka na Mais malgré ça, mais malgré ça, tomona ba tomonaka lelo baprophète ebele bakotikoti bazo ya de magicien, ya de donc banani, bato wana balobaka kutu, baotaka même na bakombo na bango, ayaki epa na nga, nasalaki boye mpake kokangola bato, mpake kobikisa bato. Bakotanga bakombo wana, eza kaka nde bango na bango batanga na bakombo mpo bayebani. Ebosolo mpe boetaki mpe kombo na kati. Te, kombo na kati ezala te, parce que oyo aza kati na ngai aleki bato batanga bakombo wana. Olandi ngai, nandimela Jésus Christ Nazareth oyo asalaka miracle. Mais ndeni tondimela sikoyo yo wana eza? Mais ngai nasala miracle atikotaka na nisinga loketo na eloko te. Mais tomoni mpe te. Okomona mais te. Soki moto ana besoin abika, akoluka nga oyo akobenga nga, akobika loboka Nzambe. J'ai un Dieu ya moi, nandimaka Yesu na bomoi, nayebi oyo asaka na vie ya bato. Nga moko, surtout ngai, nayebi oyo asala na vie na nga. Osala nini oyo Nzambe akangolaka yango, ozobetela yango tolo mwasi? Omoni, mama Francis, tovandi boye, eza Nzambe. Oyebi ngai, batielanga mai ya moto. Babwakelanga, nakufa. Osala bato nini? Grande sœur na nga propre azwa mai ya moto. Grande sœur na yo? Oui, atia mpo abwakela nga. Mais jour wana ezalaki namukaka retard, namuka ntongo avant ye. Bandima français, namuka ntongo, eloko etinda ngai na mosanga nayebaka mpe te. Nakei na nsima ndako mpo na se soulager, naozonga, nakuti na kantine na mai ya moto. Sikoyo azobenga neveu na nga na nkombo na ye, abima na chambre oyo biso tozalaka libanda. Etango azobenga ye, nga mpe nazoya na nsima ne kutu na expliquer ye, alekisanga, naleka na comprendre te. Esprit oyo esimbanga eloba te nabenga yaya bongo. Oyebi ke ntango napusani, nayoka na matoi na nga moko alobi: "Lelo okufa, nazwi yo." Azwi mai ya moto wana, abwakela motu ideke, abwakeli ngai. Siko ntango azobenga mwana ndeko na ye, tonton bima, abenga ye abima, abima yabi: "Ah mama, odéranger nga." Ali su drap, afiniki drap makasi. Donc ntango grande sœur akomi na porte, idée na ye ke oyo azomona wana ezanga. Et na époque wana aso na 10 ans. Azwi mai ya moto wana, abwakeli tonton, agangi: "Obomi nga!" Nazobeta histoire oyo, oyo ayebi nga alanda nga, oyo ayebi nde nakoli ayebi histoire oyo. Eza mpe histoire epesaka nga mpasi ndenge obeta yango te. Histoire oyo, même mpasi na yo te na expose yango te, mais na expose yango lelo mpona expliquer: non, il y a un Dieu na sa moi. Ay abwaka mai ya moto. Sikoyo nayebaka te so époque soki ezalaki ezwaki ngai, mais nakufa. Lokola ezalaki mwana, bango bakende hôpital mbangu. Tika nyonso eloko moko na sa moi, ata molili erumeli na vie ya motu, un jour moi ebimaka. Apôtre. Moi ebimaka. Voilà. Bapesanga chance te nabonga, bapesanga chance nazala no aza lelo. Mobongelaki motu makasi. Motu moko ata apesanga ta couverture ya boye. Ngai na sixième te, nazanga moto afutela nga minerval na sixième te. Moko takosa yo, nga oyo diplôme oyo nayebi yango te d'état, nazwa yango te. Oh. Nazwa yango te. Pourquoi ete eya te? Nazwa yango te mpo moto akofutela nga ngo azali te. Na sixième na ABC, oyo atanga na ABC mate, ayebi nga na ABC mate na ndenge nakata classe na ti lelo. Mais or que Nzambe azali longola nga, tika nga te. Elelo oyo Nzambe akobesa biso na kani, nakokoma te. Yango vie na nga eza kaka Nzambe. Siko na kisi, na okende na kisi wapi? Te, mais kasi lelo ekóma nango bongo mpo mwa ba nguya yango emata do, bandimi baya lisusu ebele, bato bayeshow ebele, foke kozwa mwa babichebechebe wana ebakisama mpo ke do. Nini ekoloba mpona motu boye, moto asala loboko, moto akwei kuna, makambo ya ndenge na ndenge? Na bomwana abaprotege ngai. Loka nakota science, nakota kisi, nakokende nango wapi? Apôtre Paul abi eloko moko: c'est pas moi qui vis, mais c'est Christ qui vit à moi. Et moi aussi, je crois cela. C'est pas moi Boness, c'est pas moi de qui vit, mais c'est Christ qui vit à moi. Nasalaka miracle na kombo ya Yesu, nabikisa to ntina poto, bato babika eza na kombo ya Yesu, ezanga te Yesu. Nandimaka Yesu Masiya bomoi. Voilà, apôtre, lelo oyo toyebi na 1 Corinthiens 14, Bible elobi na biso: la prophétie exhorte, ezo édifie mpe se consolaka bato. Est ce que yo, baprophétie na yo oyo opesaka bato, la façon dont osalaka baprière mpona bato, tu es sûr ke oédifia bango, consola bango mpe exhortaka bango? Wana kutu nako répondre yango te, parce que soki na baza édifie te, babikaka te, babengaka nga te. Lokola babengaka nga, je crois ke babikaka. Je crois babikaka. Babikaka. Est ce que mo ozwaka mpe soin ya kolandela bandimi na wana moko? Oui, ngai nakotaka zamba mpona bango. Mama, na sa moi oyo naza na mosala osala te apa Yesu, pa mosala Nzambe. Donc ntongo kaka na yo ye mpa na ngai, naza obligé osala kano ndenge ezali. Ezala soki edérangeaka yo, soki oza liboma oyo oza nini, bakate oyela ngai, nakozwa kango sérieux, tozwa solution. Spirituel, père spirituel nini? Papa na ngai molimo, ngai nauti na kati ya Flaming Fire. Flaming Fire nde? Église Flaming Fire ezalaki na Lemba Super, epai ya pasteur na biso oyo Kapepula, aza na États-Unis. Toza biso to bana ya Flaming Fire na bamarcelo, toza touti na ligne wana ya Flaming Fire. Donc ye nde motu aconsacre makambo nyonso? Oui, nauti na kati ya Flaming Fire. Malgré na kati na vie chrétien ezalaka oyaki mpe awa, oyaki awa, mais église oyo nga nauti ezalaka Flaming Fire. Na super église na nga oyo nauta. Donc outa na bisika? Église oyo nazwi baptême en tant que mosala na Nzambe ezalaka Flaming Fire. Ozwa mpe bacours pastoral? Oui, nazwi cours pastoral. Neti cours pastoral na nga nani na Ngola, nazali kuta awa te, nakosapa ta Ngola. Mais mingi ba père spirituel oza tokende ozala na Ngola? Non, père spirituel akopesaka cours pastoral te. Ye akoencadre ngai na spiritualité mpe akoexplique ngai makomi nini nakosala, mais cours pastoral eza makambo mosusu. Wana eza école biblique. École biblique, école biblique na ngai nayakosala na kati na Ngola. Mais parce que lelo tomona bapasteur, baprophète mingi, bamosusu balandelaka makambo ya bacours wana te. Donc vi kaka avandi, atangi Bible, aluki, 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 alandi baninga mosusu mpe azwi, akopi, akoma osala mosala. Nakoloba eloko moko. Omoni, moto asala cours pastoral wana, azwaki da osala cours ainsi, ye mpe kaka baenseigne kaka ye, après azalaki mayele, après asala école na ye. C'est-à-dire que d'abord ezalaka na don oyo Nzambe apesi yo. Tokotala cours pour tobakisa boyebi, connaissance, to ajouter connaissance. Mais kokota cours pastoral ezaka to ajouter connaissance, mais da kozala pasteur ya da à peine Nzambe apesi yo, parce que tomona mosusu atanga na ye te, mais oexplique Bible. Donc c'est à dire atangi te, mais oexplique Bible parce que eya don. Mais neti nga, papa na nga atanga makambo wana te, mais akotangisa so Bible bande na Genèse ntina Apocalypse. Wana eza don na ye, eza don. Don Nzambe vraiment atia eloko moko kati na ye. Atia kati na ye, ya don, ya don, ndenge Ezekias. Ndenge don oyo ozalaki na yango. Mona Ezekias aotuna Nzambe: Nzambe, Ezekias na poni Ezekias, ah Seigneur, so na kino badi na mwana moke. Nzambe abina Ezekias: na kotia maloba kati na yo, bando olia barouleau. Ezekias abi aolia barouleau, c'est-à-dire eza barouleau, parole de Dieu. C'est-à-dire que Ezekias aza na motu te oyo Nzambe, Ezekiel oyo te, motu te Nzambe aseignaki ye. Donc Ezekiel, maloba tu alia barouleau ndenge Nzambe enseignaki ye. Même Jérémie, Nzambe abenge na 13 ans, abi naza mwana moke, nayebi koloba te. Nzambe abi: Jérémie, na kotia maloba kati na yo. Donc c'est à dire que makambo ya Nzambe eza kobama kotanga te. Non, kotanga eye mpo toza boyebi, parce que misusu omoni totanga mpo tozwaka boyebi. Po don eza don, echangeaka te, erataka te. Voilà, un apôtre, oza apôtre, oza prophète na sir. Ntongo prophétisaka, ntongo bona mpona bato, oparle mpe la langue, je ne sais pas. Pourquoi pas na langue? Est ce que tokoki koyeba koparle la langue wana ezalaka nini? Non, balangue eza bafruit ba Saint Esprit, eza badon kaka. Tokende kaka eloko moko neti baprophétie, banyonso eza badon. Ezaka ndenge moko? Eza kaka badon kaka Saint Esprit. Mais soki eza ndenge moko na oyo te, bopesa biso prophétie, omona ozoloba nango, olobi ke peut-être tata mwasi na yo, noko na yo akangi yo, asali yo, mais na parler langue ezalaka bongo te, parce que oyo bolobaka moto ayokaka te, bino moko boyebi makambo olobaka. D'abord, parler langue ezali ke eza don ya parler langue, eza don ya parler langue, eza communication entre motu na Nzambe. Mais kaka yo na Nzambe alobi na biso et que ntango ozo parler en langue, soki interprète aza te, tu te tais. Yoka, ntango ozoparler Makomi eza, nakobimisa yo verset. Eh oui, ntango Wana ntango na ntango ozoparler langue, soki interprète aza te, tu te tais. Ete maintenant sikoyo, c'est quoi? Quand tu parles langue dans kati ya prière, ozocommuniquer na Nzambe. Koparler langue oyo faut interprète, eza parler langue ya kopesa message. Mais Eh, mais yo opesa message shika baba, ah, par exemple shika baba, c'est-à-dire que eza mosusu amona mpe alobi a langue mpe interpréter. Mais c'est rare tomona ke pasteur, pasteur to prophète moko azoparler en langue mpe aexpliquer biso makambo oyo ye aparler langue. Tomonaka yango te. D'abord, un prophétie a langue ezali moto aosola na Nzambe. Olandi, akoexpliquer yango ndenge nini? Ye Mais kasi yango te, kaka yango wana mpe kaka Bible alaka. Ye azosala prière, yo comprendre nga te, azosala prière shika baba, par exemple shika baba baba. Eza communication entre Saint Esprit na Nzambe. Bayebi oyo baosala, parce que diable ayokaka langue te. Langue eza langue oyo ebatami entre, ezaka Nzambe na la motu, ezalaka wana, parce que Satan ayokaka langue te. Mais c'est mieux koparler langue soki oza yo moko ke ntango oza na église mobimba, oza na bandimi na yo nyonso, parce que biso nyonso te nde tozoka te makambo nyonso ozoloba. Eboso ozofinga biso. Te, akofinga ndenge nini? Toloba nde, parce que makambo olobaka, bino moko kani moto boyokaka yango. Akofinga? Nga mpa nalinga ma nazwa réponse na question oyo, parce que edérange nga mwa trop. Te, akofinga te. Koparler langue, c'est normal. Koparler langue normal eza dialogue entre motu na Nzambe. Oyo nde bilobi ke parler langue eza entre motu na Nzambe, eza dialogue entre Nzambe na. Mais il faut mpe kopesa biso interprétation nango. Langue, soki eza langue ya message. Ado, soki eza langue ya message, topesa message, akopesa interprétation pendant yashika. Soki nalobi boye, mais oyo eza ye moto asona Nzambe, awa mpe message, message nini mpo okende nango? Message eza ye na Nzambe, bobeta kate na Nzambe ya yo nini? Mais lelo oyo tomona eza moto mosusu mpe boye, neti nga boye, navandaka na ngai na yo, vu que yo parler nga, nako boparler langue. Bon, wana makambo wana kipa yango te, parce que eza langue, eza don. Tout le monde akoparler langue. Alangue ate kaka ngai aloba te. Nga mpe nakoloba ngo. Oui, pourquoi pas? So Saint Esprit saisi yo, oloba langue. So Saint Esprit saisi, oloba langue. Nayebi yango bongo. Non, so Saint Esprit asaisir yo, koloba langue, parce que jour première fois Pierre atelemaki, première fois après mort à Jésus Christ, première fois message à Pierre, babiki, tout le monde, beaucoup de gens ont parlé la langue. C'est-à-dire que ezalaki don, eza don epesani motu nyonso. Eloko don prophétie eza don ya miracle, eza don ya vision, eya badon sagesse, eza parmi badon ya Nzambe. Voilà, apôtre, est ce que oyebi ke baprophète bakomi ebele na mboka? Oui. Elobela koni etanke? Ngai elobela yango eloko te, mpo na mona eza batemps de la fin. Ah, donc yo moko comprendre que eza temps de la fin. Temps de la fin, fallait baya ebele. Toi fait, toi que tu fais temps de la fin, faut baya ebele ya bien, ya malamu baya. Parce que po mpe koyeba mpe ya malamu na ya mabe wana, c'est difficile. Wana faut Nzambe na guide, aorienter yo. Parce que biso sikoyo bandimi, tosala ndeni? Tokende wapi? Non, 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 yoka, soki oza mondimi ya solo, oyokaka voix brebis, voix mokolo na yo, oyo ya mokolo na ngai yango oyo. Babiki brebis nyonso tu ayokaka voix nani? Ya maître na ye. Donc eza biloko eza échangeaka te, erataka te. Obiki na okende kuta moto mosusu na Nzambe apesi nga même prophétie to mosusu bapesi nga mpe kuna, sikoyo nandimela mpe ye te. Okunda te mpo anya prophétie. Kasi mpo bato yango ezaka bato wana ti banganga, bamagicien. Apôtre Paul obikende, eza besu nake epai ya musulman, nake epai magicien, akopi azo expliquer nga vie na nga, azo expliquer nga passé, présent na futur na nga, aobeta nga lisolo. C'est le même mpe babe baprophète mpe toye, eza même cas. Soki abeti yo prophétie, tout ça, après cela na vie nini échange na vie na yo? Ah bon, c'est que tondimaka na biso mpe te. Ah non, ah non, bayebaka un vrai prophète tant prophétie ezokokisama, c'est tout. Mais nyonso mpe ekokisama, bamosusu mpe ekokisama, même bayebata mosusu mpe ekokisama. Ah, soki oza gloire à Jésus. Ngai naboyaka pasteur moko te, naboyaka ni prophète ni apôtre, naboyaka mo te, parce que oyo tu aye na kombo ya Yesu, donc Nzambe atindi yaya, comprendre nga. Ese ntango soki Nzambe ngai azalaki te, naba te, naba te, oke kuna te, o kuna aza ya faux, oyo aza ya vrai. Non, ayebi eloko azoluka, ayebi oyo azosala, c'est tout. Siko ndeni nga mpe nandimela osiko? Yango ozomona misala. Mais oyebika ye mpe moto oyo nango eza terrible. Yebisa na tosola ndenge vraiment ya vérité, ndenge vraiment katimini ye ozweli wapi? Non, eza don. Te. Eza don. Solo bakobikisa wana mwa moto mbasu mbasu elimwe bisika okoti ye makasi. Ngai kutu wana moke, me ngai esi nazongisa moto. Ebi wana moke seke déjà. Esi nazongisa moto poto na passeport ya kala. Ndeni toloba teke eza magie, omoi teke bokoti na kati. Esi nazongisa moto poto na passeport ya kala. So moto akola nde émission oyo aza na poto, lema partenaire na nga. Eh, na ata kombo te bisa bete mais ye moko ndenge aza bongo. Donc soki aza landa ngai eh, ozonga poto na passeport ya kala pe na visa oyo ya kala. Ah, bikamwisi eh. Donc akenda eza boye. Na Angola, ye nde ayambanga na Angola. Après nga nayaki Kinshasa, ye azonga poto, akoma na poto. Et après kozala na poto ndenge nga nafanda na kati ya bakini awa, aye kobeya nga, ayaka Kinshasa, kuna mokanda ebimi. Lokola aza crédible na visa, azalaka trop sûr na visa, arataka visa te. Azali trop sûr na visa na ye, arataka te. Akende Angola mbala baboyi ye azwa visa. Sikoyo nini na poto babengi ye. Babisi awa madame mokanda ebimi, il faut oya koya ko se représenter mpo na mokanda na yo. Aye kotala mayele esili ye. Amoni akende wapi mpe asuka wapi. Ozolanda ngai? Idée ye na ye te, na père na père na na kini. Papa aye koya tina Kinshasa awa. Mwasi na ye ayebi, bana bayebi, famille mwasi na ye oyo bango bayebi. Aye koya na passeport ya kala. Azonga na passeport ya kala, visa ya kala. Kasi bo nde naloba te ke po osimbi biloko yango. Na bien, soki kaka mpo nini kaka bango basalaka miracle. Donc soki nganga nde ondimi. Kasi yango mpe bino yango mpe bino basala nzambe bokoti mpe kaka na Tokomi kosala ba surnaturel pourquoi? Parce que temps ekomi grave. Ya malamu ne ya vrai bazoyeba na lisusu te. Mais toza presque na mais toza na temps de la Yango sikoyo il faut nzambe nzambe mpe asala ba oyo aye puissamment. Bosali ke non ya ngai nde bazali ba nzambe, baza na nzambe. Est-ce que bike makambo mingi oyo Bible eloba biso même na Apocalypse yango tozomona? Pourquoi pas? Okomona yango peut-être toza temps de la fin. Yango tozomona lelo. Toza na temps de la fin, raté te faut tomona yango toza na temps de la fin. Sikoyo ya yo tondima. Mondima ngai oyo to croire que naza na Nzambe. Ebongo soki après 10 ans 15 tomoni na liboma. Te. Wana eza yanga te. Suka nango okoma loka ba prophète mosusu tomona wana. Nalobi eh, nga poser question parce que tokoma okoma na suka. Nini esalaka que prophète aye pa bato azobondela alobi lopango oyo bakunda eloko moko a batie mpona bino parce que eloko soki ekoti na spirituel ebima kaka na, na spiritualité siko ndenge nini ekoma bomwa botimoli bokoti mpe eloko yango na se mabele. Ngai biloko na juge yango te. Na bi to juge nini esalaka bongo te. Mais oza oh, prophète. Yoka yo nga mpo na ngai nayebi eloko oyo ekoti ebimaka. Olandi oyo nayebi eza lelo bakunda awa ekobima bakunda bakunda ese ekota na ndenge ya molili ekota na physique akundi te so ekobima te ebima te mpo wani. Ibi deja obimisa ba combien bon? Te ngai abimisaka biloko wana te. Ngai abimisaka biloko wana te, ngai namonaka ebatama na explique ko eza boye eza boye. Biloko wana seke bato bamonaka wana eza ndenge mabe. Te eza moto moto na don oyo azweli. Eza eza don oyo azweli eya don ndenge azomonela donc wana biloko yanga na jaba bango te nayebaka mpe okota. Te ko juger te mais quand même iposa mpe na na monde ya wana iposa mwamba yango te. Ma biloko ya kota. Mais nini bato bazolanda basi mibali kobenga bango na ba téléphone ko ko voyager pamba pamba. Ok, ça va prière. Cela veut dire que bazo ndima pe na oyo ozosala. Oui, mais bien, est-ce que mutu banda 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 alukaka visa azwaka te? Eza mosusu neti neti pour le moment bato mingi bato mingi baza na mari de nuit, ba femme de nuit, surtout na poto. Yango poto tobenga air tout baka wana. Ota mosusu omona abondo bota bana kizengi. Prophète nga pe libala eya te soki prière esila faut kama bondela pona ye. Problème eza te oyo kosala Nzambe akopesa libala. Ya solo. Voilà euh, The King nga alinga mimi kobenga ye Bonnes hein, parce que eza mutu na nga c'est mon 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 hein, mon nani oyo voilà et bana poto bana monde entier tokomi vers la fin ya émission apôtre mot de la fin no par rapport à émission puis message na yo na bato nyonso balandi biso basala ndeni numéro ya contact bazwa message na ngai eza boye ntango ekomi na mabe oyo babaka ntango grave, l'heure est grave, l'heure est grave na ba vrai na ba faux toa tosangani mais na osenga yo eloko moko pesanga confiance na yo pianga confiance na yo ya kobenga nga na makambo epeso pasi na vie na yo eloko ekomplikaka vie na yo benga nga kobota mosala obungisaka biloko obungisaka nyonso pesanga confiance e nayebi ke nzambe na osambela aotika yo te. Donc soki ozwi confiance oza na moto abelaka maladi esimbaka te, maladi incurable. Moi j'ai un Dieu à moi, je crois. Amen pasteur. Na croire nzambe aza na bomoi. Donc numéro kozwa ngai eza plus 243 90 68 99 77 1. Na répété plus 243 68 99 77 1. Wana so obenga na WhatsApp, okozwa nga. Obenga na normal, okozwa nga. Eza numéro oyo nasalelaka personnel. À part numéro na ngai mpe ya libanda mboka ya France ezali, mais numéro oyo nasalelaka oyo mpo ozwa nga partout. Te, eza nango. Mais numéro oyo napesi oyo eza numéro oyo erataka te. Donc benga nga oyo na plus 243 60 90 68 99 77 1. Eloko te epesaka opasi, eloko nini edérangeaka vie na yo, benga nga. Nayebi ke Nzambe akota makambo na yo mpe akokata yango. Nzambe apambola bino. Bino bokomi kaka bongo, osala bongo, babengo, bokomi osenga esu mbongo. Te. Poto baolela. Mais kosenga mbongo eza problème te. Nabi prière, na prière, faut kosele prière no baseleli yo, c'est normal. Non, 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 maman, botikaka, botikaka biloko wana ke motu ma peut-être pasteur soki 100 000, soki combien, ekoyi problème. Non, ntango opesi pasteur na opesi pasteur mbongo, abondela mpo na yo, eya mpo na bikamwa na yo bien. Eya nango te kopesi na 20 te ti opesi ye bongo. Nabi toke na mama pasteur wana mata zamba mpo abondela mpo na yo, aza transport, ake makolo. Donc atiki bana na ye bakolia te, ye 3 jours na kati aza mpo abondela mpo na yo, mpo na yo. Donc na bana mpe kuna baza basacrifie na nzela. Ah oui, c'est ça ce qu'on dit. C'est à dire que oyo oyo botindaka basala na Nzambe ezalaka bien. Soki osala yango, continue osala yango, echange vie, echange histoire na yo. Même église osambela na poto, biso pesaka offrande, pesaka dîme, eya mpo ebongisa vie na yo. Donc pasteur oyo asambela mpo na yo, faut kondima ye. Yango nde miracle oyo na koexpliquer otuka yango wana bayebaka. Voilà, pasteur, mo bambote eza te ya Te, mbote mpenza eza te. Mbote eza te. Napamboli frère na ngai ya frère Dimitri Bongani, ndenge ayambi nga vraiment, oyo azotika nga te, heure nyonso azala na ngai. Yambiki frère Dimitri, Nzambe amona ani kosukela boye te. Mpe napamboli ma Francis, ok, bana na J, ok, Dieu soit loué. Ma Francis mpe, Nzambe apambola yo, Nzambe asala nde mposa motema na yo, ekozala toujours malamu. Problème eza te. Voilà, merci, merci beaucoup à Dimitri Bongania et merci à Patrick Baka, hein. Talaka yo ozalaka pembeni pembeni, voilà, mpe pembeni na motema quoi. Talaka yo pire vie na nga na lelo fort. Et merci beaucoup à toute ma famille baoto balingaka Francine. Bozala branché, scotché, connecté, bosabonner massivement, bozala jamais déçus. Et moi, je dis bye bye, on se retrouve juste à la prochaine. Ciao.